Bien-aimés dans le Seigneur, que Dieu soit glorifié et que nous tous nous soyons bénis au nom de Jésus-Christ de Nazareth, lui qui a permis encore que nous puissions nous présenter devant son peuple pour parler de sa part. Il est Dieu, il nous aime, bien-aimés. Bien-aimés, nous ne pouvons pas nous fatiguer de parler de la part du Seigneur. Nous savons combien de fois le diable ne veut pas que nous puissions nous présenter devant son peuple pour parler de la part de Jésus-Christ, bien-aimé. Nous savons que le diable ne pourra pas te laisser toi aussi de suivre le message. À tout moment, zali ko kote sabiso na katia ba distraction pour que to landaka message te, bien-aimé. Mais yeba yango nde kunanga nzamba lingiyo. Message asika ezate, message nyonso ezakaka moko moko o basali na Nzambe bazonga kanango liboso na biso, bien-aimé. Ezate ke parce que toyoka ngona nute, mais Nzambe azali ko beta kelelo na ye. Azali ko continue ko beta kelelo na ye pour que mutu moko taloba ke na yoka kite. Pour que personne ne donne une raison, pour que personne ne dise que non, Seigneur, moi je n'avais pas entendu, je n'avais même pas écouté. Non. Alingi biso nyonso. To yoka kelelo oyo wana. Poto kolekana un jour na isambiselo bien-aimé. Akotuna yo. Olandaka, to olandaka te. Yangwana bien-aimé. To kukumisa lisusu nzambi pour que to lobela muke na mukolo ya lelo. Tendre papa, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, nous te disons encore merci, merci papa, de cette grâce que tu nous fais chaque jour dans notre vie et que tu as permis encore aujourd'hui que nous puissions parler de ta part. Papa, nous avons besoin de toi. Saint-Esprit de Dieu, guide-moi, parle à ma place, papa. Et donne aussi, Seigneur de les armées, l'occasion à mon frère, à ma soeur ici, Seigneur de les armées, qui est en train de me regarder, papa, de bien écouter, Seigneur, cette parole et de prendre la décision de changer et de se donner totalement à toi. Yahweh, manifeste ton amour envers ton peuple et que la puissance du sang de Jésus-Christ puisse nous couvrir. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié. Amen. Oui, peuple de Dieu, karandegi na lubaki, toza wana ezali kaka pona kolobela na oitali liloba na Nzambe. Bien aimé, soki mutalobi ke tomi koki akosi, mutami koki azalite. Moutoupe, ayebi koleka, azate. Parce que la parole de Dieu nous dit, nous connaissons tous en partie bien-aimés. Nous connaissons en partie bien-aimés. Et tous allez komi tungisa pour na makambo ya mokili oyo. Au lieu tomi tungisa d'abord, na oetali bokonzi ya likolo. Bien-aimé, dangi na ebisa yoke, to komi na mikolo ya mabe. To zana mikolo ya mabe, pe to komi na mikolo ya suka. Na lobi yango na introduction na ngai, que c'est la trompette qui sonne. Bien-aimés, nous sommes au temps de la fin. La trompette est en train de sonner. Beaucoup de serviteurs de Dieu sont en train de nous parler du temps de la fin. Bien-aimés, oh nyonso tozo vivre lelo. Vivre biso c'est fini. Ndenge kaka tozo continuer boy. Tozo kende na ko kende muke bien-aimés. Parce que parole en Nzambe et le bel biso était beaucoup mona makambo ya ndenge na ndenge. Mais nanu suka e comité. Ça ne sera pas encore la fin. Et quand on a nous ebandeli, il y a ba passi parce que ba passi ya koleka ba passi o biso tozo benga passi ezali. O penzo tali likolo lobi ah mabele fungwa matanga na mila manakati mabele fungwa makate parce que parole Nzambe lobi makambo ekoleka na te sengeli bana na Nzambe sengeli bato ebele ba vivre ba mona yango pour que bandima surtout bato bandima ka parole ya Nzambe te. Surtout bato balobaka ke banda bo bandaka koloba ke fin du monde ezoya et yaka kakate. Bien aimé, bon moi bela batu nyonso bazokufa. Pona batu wana eza déjà fin du monde pona bango. Ya mwana to milengelaka. To milengelaka mwana na Nzambe. Yeyo atelemi na ba porte na biso. Azako toke na motema na yo papa, azako toke na motema na yo mama. Biso tozana nuko lula, tozana nuko linga biloko mokili oyo. Tolunga na kati wana tolukelungi ya Nzambe, toluka Jésus-Christ, il est grand temps. Yo spécialement nano ndimeli Jésus te na vie na lokola mokonzi pe mobikisi. Ngonga yango yo Jésus apesi yo. Ngolu yango yo Jésus apesi yo. Oyeba ko yamba ye lokola mokonzi pe mobikisi ya vie na yo. Bien-aimé, tozo yoka sango, tozo yoka ba témoignage. Batu bonyo basaleli Satan.
Batu bonyo no basaleli na monde ya ténèbres. Lelo oyo baye pa ina nzambe pona kotalisa ete Jésus-Christ yende suka na makambo nyonso. Yende nzambe intermédiaire azaka moko. Intermédiaire auprès de Nzambe Tata azaka moko, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Bien aimé, je voulais un peu lire ce passage biblique. Nous allons lire un verset dans le livre de Matthieu, en Matthieu 6, le verset 33. Je vais lire au nom de Jésus-Christ dans le livre de Matthieu 6 et le verset 33. Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Bien-aimés, cherchez premièrement le royaume des cieux. Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu. Et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Bien-aimés, quand on nous dit chercher, c'est que cela veut dire qu'on n'a pas encore trouvé. Parce que si on avait déjà trouvé, on n'allait pas écrire le mot chercher. Quand on a écrit chercher, cela veut dire, non, nous te trouver, t'es bien-aimé. Balobi, to luka. To luka. Yelo kwa liboso to luka. Ezali bo konzi ya nzambe. To luka justice ya nzambe. Bongo nyonso toza nango posa ekopesa milabiso. Ndeko nanga nazali ko invité yo. Yaka to luka nzambo yo. Alobi, cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve, bien-aimé. To luka nzambo tango azali na nukomonana. Bien-aimé, nazo loba yango. Pena ba vidéo misusu nasi na loba yango. Bisengwa mokili oyo eza na suka na yango. Satan yokisaka batu soni. Lelo soki nzoto ekoti na mabele. Ekoyebisa mokolo moko te ke otelema tokende komela. Telema namonaki basi koto boye. Telema tokende koyiba. Telema tokende kosala boye. Telema tokende susu kosambela tosenga nzambe wana pardon. Tango nzoto ekoti na mabele, c'est fini et c'est fini pour toujours. Soko ebaki kobongisa na nzambe te, eza kuna na kunda tendo kene kobongisa na nzamba lola. Alobi chercher. Chercher. Bio yozana no komi tungisa na biloko ya mokili oyo. Te, nous sommes encore au temps de la grâce. Je ne dis pas que tokoyi komi tungisa te ke andiri ni situation na ngezo ezo continuer boy te. Komi tungisa na biso ezala lokola ba pagano te. Biso toza batu ya kolela lela te. Na vérité, toza batu ya kolela lela te. Biso toza batu ya kokota na kati ya jouissance na oyo nzambe abongisi la biso. Oyo nzambe apesa biso déjà. Et loko ezo sala ke to jouir na yango te. Parce que toza na kondima te. Tozali na komi pese pa ya nzambe te. Tozali koluka kaka poche ya nzambe ya pesa ka biso mais o yaza nango posa pona biso biso tozo kokisa yango te tozo sala yango te alobi totika mabe totika masumu totika kobomana totika jalousie totika motema mabe totika kindumba totika lokuta totika koinana bien-aimé ezana mabe oyo nyonso ndenge tazolo baboye ekoya ko empêcher yo na ngai un jour tokoka komona nzambe ya banzambe ekoya ko empêcher biso tomona nzambe ya banzambe bien-aimé yango lobi toluka nanu bokonza likolo ngano tokoluka lo bokonza likolo nanu to tiki oyo ezali ko empêcher biso kopusa na pembeni ya nzambe te bien-aimé alobi toluka bokonza likolo toluka justice ya nzambe oyebi mutu alukaka justice ya nzambe ezali mutu oyo ayebi ke azali pur liboso ya nzambe azotambola en conformité ya parole ya nzambe azotambola na kati ya crainte pe tremblement ayebi ke ata soki baye kobundisa ye lo la justice ya nzambe ekokita ekoapparaître pe bato bakomona ke non c'est vrai mutu oyo bakoselaka ye makambo yango tomona bato ebele na vie ezala na vie ya basali na nzambe ezala na vie na biso nyonso tu ndenge tozali wana soki oyebi quelque part bakoselaki yo makambo okomona mutu aza na kimia aza kaka na mabolongo liboso ya nzambe alola ti okomona justice ya likolo ekosala nini ekoya koapparaître nde bato bakoya koloba omoni bakoselaka ye makambo mutu alukaka justice ya nzambe azali mutu azotambola na kati ya crainte na kati ya tremblement kobanga nzambe bien-aimé Jésus-Christ azali ko inviter yo nanga to longwa na kati ya kolela lela to longwa na kati ya komitungisa bien-aimé to luka nanu o ezali vie ya likolo bien-aimé
nakoki kokoma na babiloko nyonso naza nango posa, nakoki kozala na ba richesse ya ndenge na ndenge bien aimé, lola basombaka yango na biloko wana te. Nzamba apekisi mutu azala riche te, preuve ke ye mutu apambolaki Salomon, ye nde mutu apesa Salomon. Nani yango ata avant même après Salomon azwa bozwi o Salomon azalaka nango mutu te bien aimé. Yango wana bien aimé, toyeba ke nyonso ezali kouta epai na Nzambe ya likolo. Soki osengi na kombo ya Jésus Christ de Nazareth ekopesa mela yo, mais loko Nzambe aza nango posa eza mitema na biso. Dieu a besoin de notre cœur bien aimé. Dieu a besoin de notre sincérité de cœur bien aimé. Il a besoin d'un cœur sincère. Il aime ceux qui l'adorent en esprit et en vérité. Parce que le Dieu que nous prions, il est la vérité, bien-aimé. Yango wana, ndekonanga, kokanga motema na yo te. Pesa vi na yo epa ya Jésus-Christ. Ngonga na yo, toyebi te. Toyebi combien de minutes, combien de temps etikale libisote, bien-aimé. Et loko eza ya mutuya, o eza une importance. Ezali to pesa vi na biso epa ya Jésus, na bosolo nyonso, bien-aimé. Nakoki kokosa na batu kenga na ndimela Jésus Christ kaka pona ko influencer mokili na sambelaka, mais en réalité eza vi na ngai te, mais yeba yango conscience babombaka yango te. Ato bombi conscience ndenge nini ako s'éclater alobi obombi nga pe belé omoni bizale nozo forcer te, bizale no mabe ebandi ko apparaître yango na bien aimé. Nasa ko inviter biso papa maman totika o ezali hypocrisie, totika ko sala na mabe, totika ko critiquer ko finga ka basala Nzambe butu lokola moi, botika Nzambe a juger biso na ndenge na ye moko, ke biso to koma ba juge tant tozo juger ka ba misusu, mais tozo tala plutôt pai na liso muninga, mais poutre ya munene o ezana kati na biso tozo tala yango te. Tant yozo sala lubusapi na yo likolo ya mutu mususu, ozo pointaka basali ya Nzambe, ozo pointaka basi na bango, ozo pointaka bana na bango, ozo bosa na keza na musapi mususu ezo zongela yo moko. Mutu te azali parfait na sena moi oyo, mais Nzambe azana besoin to koma na vie oyo ezali ya malamu. Abengi biso ba santu, mais biso image tozali ko faire paraître ezali image ya ba santu te. Yangwana bien-aimé, ndeko na ngai, Nzamba za na posa na biso. Chaque fois toyaka kaka Seigneur limbisanga na salaki mabe, limbisanga na salaki mabe. Bien-aimé, un vrai chrétien asumu kakate. Un chrétien peut trébucher. Yes, et quoi ya na kwei. Mais chrétien sumu kakate, so moni chrétien zo sumuka. Vi moko na ba pagano, c'est que aza chrétien te, azana no mo pagano, bien-aimé. Chrétien kweyaka, ezali kambo kanisa kite. Et yolo na poisa, mais ressaisis-toi, répands-toi. Ce qui a kosenga pardon nandeko, senga e pardon fixé na Nzambe. Okomona Nzambe wana, azali riche en bonté, azali lent la colère, aza miséricordieux, akolimbisa yo, akolimbisa ngai. Bien-aimé, kelelo ezobeta, oza wapi alobi chercher premièrement le royaume, la justice de Dieu. Et le reste nous sera donné par-dessus toutes choses, bien-aimés. Tika ete Nzambe alola akende kosala na kati na yo. Bien-aimé, Nzambo ya likolo tozo bonde la butu lokola moi aya ko toucher motema na yo. Mi pesa totalement azali Nzambe, akotikala Nzambe, libela na kombo na Yesu Christ bien-aimé, na sengi okoba kopesa motema na yo, pesa motema na yo mobimba epa ya Jésus Christ de Nazareth akosunga yo, akosala na kati na yo, azali Nzambe.